Merci cher téléspectateur né na lobara yema loba pati bantu le yeyo na surtout na lingala news toza na kati ya yolo na mabele vraiment ya yolo moko ya bino tiko se artiste confirmé à danger wa kanyi masolo na kati ya yolo lelo bomona ye bomona ye lelo ndenge expliquer bino ndenge bakunga ndenge ba plan o ya sali ndenge a présenté bino nyoso bomona ba bloro na ye o ya sala Babilo Torolobela, Yelelo. Mais, moi, je suis en Kin, en Londres, en États-Unis, en Hollande, en Mona, en Yelelo, en Tosana, en Tiko, en Yemogo, en Loba, en Tolanda. Bonjour, bonjour. Bonjour, bonjour, mes amis. Bonjour. Kitoko Mingi, Tiko, en Yelelo, en Tosana, en Tiko, en Yelelo, en Maloba, en Yelelo, en Katsa, en Yelelo, en Tolongagi, en Espike. Bana poto ke tiko se vina bazoka tiko se sonne tiko se msuba tiko sa bunga na ye déjà mais lelo tongi toye ba vraiment est-ce que tiko se makam vraiment est-ce que zalaka tiko sa bungi te tiko sa zo gagner ba on ti lelo na o gagner ba on rap ba la soute ba beta soute nga na o beta ra malgré ba masolo ba confirmement mais nga na o beta nga la za ba on ba limo nga la za ra Ban États-Unis, Boki, Brenda Iboko, hein? Moi, na oua soko la 80 fois, un jour moko. Tigo seyo. Moi, les lobal sous supona. Y'a les lobate yonde, celui sanga bien. Bah, t'es belle, bah, l'oba forme, mais aux bombes, bah, on va l'oba forme. Bah, bien, non, Tigo seyo, n'a zawana. Azo, penza, royo, canate, azo, mi bomba, malo, yo, net, nan, yo, kan. Net, nan, pour la net, na yo, lo, nan, yo, kan. Tout le monde a la vie, nan, yo, kan. Na yo, lo. Neto, ne golo, baga, gagnant, aux ans, la katsa yo, lo. Mais tiko se tungi toye bakino miziki na yo ebeta makaka na yolo kaka miziki ya yolo za rate hein miziki za rapé na frontière té miziki za partout to tobi miziki na yolo to beta mingi na yolo po chaque samedi to beta na yolo mais miziki tiko sa beti moi miziki moi mingi pena na beti moi trop tungi toye batiko se outela nan wapi banana nan wapi Obanana nous wapi, hôtel wapi, obana wapi, lelo qui non, bas senti que lelo tico aussi. Merci la question là. N'abaisse moi trop, surtout là bas mouvement et bateau. Et entre le bas, si on peut monter au looking à boyer, monter à mon la passe pour par rapport bas place où t'as bas pèse un peu bas chance. Ils ont pas vraiment Samsung bas zoba chance, ils ont zoba chance. On a bas pèse bas hôtel. Mais pour la musique, n'abaisse moi trop. Bas parcours on a rebêté là on est bas mouvement oyo, ils a reconnu. Na beti e pa ya vieux na smart di zoizo na black story na salue en passant na beti e pa ya grand prêtre vieux na ngai que ton âme repose en paix collège des nobles sonier chomo sambara ah ouais sambara bien sambara poli mazaka tabina kolikobo sambara bien ba pentagone ba nini mon ngot
Boss Bondo, Sele Seleba,
batangola pe bali net banani ah net banani bali net azwa tanga Salvador Salvador Maya tanga fisota ki di bureau batangola pe bali ne balobaka batangola bazali arbeté mbinga yi azwa tongo mona vendeza me ana 4 pal la pal na kanakini 4 cal na kanakini neti 16 parcelles na 4 mona vendeza na ngola ouais tigo se tolingi moi tozo kabwana na moi oyemba po talaka to na 4 fief na yolo tozo kabwana moi oyemba moi lo na ebsi oke no na royemba moi bon na beta ke le bosson na hein place au place là la place sur la mukaka on a dit ya papa il veut on a besoin que autre place na joie moi niveau mais lo na yo na zoli nga lo na beta le solo ngwa na nga na réaliser moi loko mi balete mi set de ka moko hein et sur na ba chomba ba tuté e beta pina na Côte d'Ivoire ba yo na yembi boy hein na Mali ba yo no eh bon on est nani ya kongole mo bo isu kana ba chombo ya ba mao isu kana ba chombo ba tu za bon ne ne ma kamba varez ba tu ni kana kamba varez on était no be tele solo ko liga ma varez ne do zo na kamina o tale ya ote na moni yango na moni yango sko liga ma varez wana o lobi nini ha sko liga ma varez yango de zo sima mi yo lobi ni pona e simba yo yo to zo lo ba ki varez mo ezanani ezanani na varez ezanani varez to la tv to tv te mikolo TV, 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 TV. Et on a une neba, yo zo ba. Bon, mais la onzo, to ma ta bon, mais la onzo, to la promotion. Bon, mais la onzo. Pardon, mon arrêté. Varez ma lo par la Camille la banini. Pola. Mais ça nani, varez. Ah? Et ça nani. Tu as la TV, so monier après so ah, ça qui est. Ça va? Ouais, ça la route bien. Oui, banakini. Banamiki balan. Il y a un bon groupe, il y a un groupe qui a réalisé un bino. Il y a réalisé un groupe qui a réalisé un groupe qui a réalisé un Afrique Mobimba. Afrique Mobimba, Congo Mobimba, Bana Poto, Europe, vraiment, il y a un groupe qui a réalisé un bino. Ils ont dédié pour les moutons, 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 pour les Likolo ya makanisi na ye chomba Butu mobimba na kolala na kolota kakaseyo Basusire tonganda ko na motema nanga Sokile longa na komi boye zalipo na yo Apo na yo Kasiro ye baka Motema ya mwala moto ye baby ye Likolo ya makanisi ya suza soleye Butu mobimba na kolala na kolota kakaseyo Basusire tonganda kona motema nanga Sokile longa na komi boye salipona yo Apona yo